Dimanche 23 février 2025 awana kati ya Baruti Tabernacle noko na ngandi melanga ke bana na Nzambe bayindi saki lokola momesano na présence ya yemoko le révérend pasteur Baruti Kela Carlos bisika oyo wapi ateyaki bana na Nzambe abetaki ntunzu na etutu na koyebisa bango ke la dispensation de gentil oyo ezalaki bongo tiré na mukanda Daniel chapitre 2 verset 28 au sauté au tangi 31 kino na 34 pona ko continue koyeba boni kotambusa lingomba na Nzambe yoka ndenge elikanaki. C'est comme si c'est lui qui a raison, c'est lui qui a tort. Il va parler plus que toi. C'est lui qui a raison. Il sera déjà étonné. C'est quoi ça? Mais lui qui a tort, il parle. C'est maintenant toi qui as tort. Non. Reste calme. La seule dispensation. Personne ne peut pas te vaincre. Personne ne peut te vaincre. Zabo lapta uga. Asala maman nous restons calmes. Toi reste calme. Cette dispensation, Dieu fera des bienfaits. Nous serons étonnés. Na Baruti Tabernacle, pasteur Carlos Kela Baruti azali ko continue ko kumbela masolo ndenge Nzamba Baruti Kasongo azali ko continue ko yebisa ye. Qui dit mieux?